Bonsoir. Bonsoir. Amen. Nous allons sur destruction des systèmes de famille. De toute façon, vous semblez très bien. C'est-à-dire, système et années. Un système, c'est quoi? Un système, c'est un programme bien établi, c'est-à-dire programme aussi ça, ou soit une façon de marcher où les bâtiments sont censés ou se soumettre. Amen. Genèse chapitre 9, verset 18. Les fils de Noé qui sortirent de l'arche étaient Sem, Cham et Japheth. Cham fut le père de Canaan. Ce sont là les trois fils de Noé et c'est leur postérité qui peupla toute la terre. Amen. Amen. Après moi, Tambofal. Soko Tali, depuis introduction à dimanche, nous allons faire comprendre façon makambo bandela qui na Abraham. Soko Tali na signification ya système, zomo la ketolobi, c'est un programme bien établi. C'est-à-dire, programme c'est salami babongi samoki ezalabo. Ou soit que le lenge moko ya koya kotambolela, oyo moto nyonso aza obligé à se soumettre au lingo lingate passage obligé à moi. Parce que tu connais kozwa exemple ya vie ya Abraham na rencontre na Nzambe. Abraham andi koloba ke Nzambe opesinga mwana te, Nzamba ebisi na kopeso mwana. Mais yeba que bana wana bakokende ozala esclave quelque part, bakozala bawumbu bakonyokola bango, mais nakosani nakoya kobimisa bango. Alors soki Nzamba lobaka te ki akoya kodélivrer bango, c'est que balingai batikala na position wana pe libela. Nakete solanda très bien. Amen. Alors bana ngo bazobotama ba juif baye kokuta moment moko système moko se chamaki programme moko ezalaki établi. Tu sais comprendre non? Amen. Tu sais comprendre non? Oui. Il y avait un programme, il y avait une façon d'agir, façon de marcher où il s'engagait pas se soumettre. Bah se retrouver en Égypte bah comme esclave. Mais makambo tant que bandit et bandiki et bandaki na bango te bandi na koko na bango Abraham. Nde par là de l'obaki. Na makambo to lobela ba original. Nde ba système ba famille nde zo dominer biso na kata makambo ba origine. C'est-à-dire na musisani yo so mutabimeli, ezana ba système moko elandaka batu nyonso. Ezana ba programme moko elandaka batu nyonso. Oye koya ko surprendre moto à tout moment. Isaac à vivre à moni angote. Jacob aye à vivre à monaki angote. Si ayoko botaban, si bana bake Égypte na ye, après bana on attend batikali, ba yoko koma ba esclave. Nde ba famille otobimeli. Nde ba origine tobimeli. Ezana batu babimeli na ba famille ya ba umbu, ba esclave. C'est-à-dire par leur descendant bazalaki ba esclave, bazalaki ba umbu, bazosomba bango comme esclave. Et tikala koyeba ndenge batekaki bino comme ba esclave. Eloko wana spirituellement ezopesé. Or un esclave a dominaka te, un esclave a regnaka te, un esclave a plus qu'un domestique. La limite se comprendre. Amen. Ozana domestique na ndaku ozui boyi ndenge tolobaka. Mais zana moment moko oyo ye paza libre akosala oyo ya lingi azonga ndaku ozana ba limite moko osukine par rapport à musala bosala. Mais tandis que un esclave c'est qui? Un esclave eza motoyo bazo somba à prix d'argent. Basombi yo okomi bien privé ya motu oya sombi. C'est-à-dire vous êtes condamné ya kosala oyo ya zo sengo à tout moment. Et
na niveau ya bato kozala ba esclave oza na eloko te yo kokoloba non sikoyo nalembi moyena sala eza te oza censé à tout moment bazobouge yo bazosalisa mouvement ainsi de suite nde omoni condition ya baesclave nzambe ntango atali yango na bible nzambe ayoki mawa asali tout même mpo na bayuda ke soki basombi un esclave hébreu moyuda akotravaille pendant 6 ans 7e année balibere ye azala libre pas vivre vie na ye c'est-à-dire okoko vivre vie ya yo olingi te parce que vous êtes un esclave et dans l'église ndenge tozovivre il y a des esclaves spirituels c'est-à-dire vous sortez dans une famille oyo bakondana bato comme esclave pour vous yeba toko korenie te yoko kodomine te lokolo zana caché moko ya esclave partout aux ozala oza dernière personne nalingi to se comprendre amen nalingi to se comprendre amen c'est-à-dire kombo yo ozolaka wana spirituellement partout yo koki kozala il faut zala le dernier ya bato nyonso parce que yo koko domine te yo koko renie likolo ya bato te mpo nini oza na condamnation comme un esclave. C'est pour cela quand on dit destruction, quand on dit destruction, c'est-à-dire qu'on détruit et l'eau qu'on a ici zalaki, c'est comme si ndako n'est pas placé, ce qu'il faut détruire en haut. Il faut qu'on enlève en haut peut-être au bout qui n'y a pas longwa et ça la dissous ndé loko tolobi destruction des systèmes de famille. Ça dit ce que ça na makamoko ça na ba famille na biso. Oyo tobimeli pona ba origine na bango système na bango elandaka bato yango programme na bango ekutaka bato yango il faut eloko wana ekweya il faut singa wana ekatana soki ekatani to réussir te Genèse 9 verset 18 nazoki les fils de Noé qui sortirent de l'arche étaient Sem, Cham et Japheth. Cham fut le père de Canaan. Ce sont là les 3 fils de Noé. Et c'est leur postérité qui peupla toute la terre. Batunyo se nettoie na mukilbotoye belé à partir Yanan, Yabana Noé. Noé commença à cultiver la terre et planta de la vigne. Il y but du vin, s'enivra et se découvrit au milieu de sa tente. Cham, père de Canaan, vit la nudité de son père et il les rapporta dehors à ses 2 frères. Alors Sem et Japheth prirent les manteaux, les mirent sur leurs épaules, marchèrent à reculons et couvrirent la nudité de leur père. Comme leur visage était détourné, ils ne virent point la nudité de leur père. Bible zoloba, bana misatu ya Noé oyo, bano bango babotaki nde batondisi mokili lelo. Mais na moment Noé azalaki nanu na bomoi, mwana na ye moko Cham abotaki mwana kombo Kana. Il arrivé un jour, Noé nzete avi na lonaki ekoli eboti azwi mpe ameli alangwe kanga alangwe alali na ndako na ye bolumbu. Cham asabotaki Kana aya amoni bolumbu ya tata na ye. Abimili banda aki oyebisa bandeko mibale batikalaki kuna. Hey! Boye kotala papa makambo asali kuna. Ekuti ye boye. Bandeko ntango bayoki yango bango bake bazwi elamba kazaka papa na bango alataka. Bible solo babatie na mapeka babandi kozonga simati bakoti na ndako bazipiki papa na bango bamoni bolumba papa na bango te. Mais motamonaki nani Cham. Mais bandeko mibale bamoni te. Japheth na Sem bamoni te. Lorsque Noé se réveilla de son vin, il apprit ce que lui avait fait son fils cadet. Et il dit, maudit soit Canaan, qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères. Tango Noé la muki, ba yaya ba pesi rapport. Papa tala kutu. Chama kenaka monio ayo yebisa biso. Papa na kanda wana alobi me mwana amoni nga na faiblesse. Amoni nga na erreur. Comment protéger kinga te?
Comment koka kobombanga te? Mwana bombaka moboti. Ata moboti aza mabe ndenge nini? Mwana asupportaka moboti pe mwana abombaka moboti. Mwana koko tonga moboti na yete. Et mwana koko mona bolumbwa moboti te. Je me souviens na yebaki bandeko mobwe bazaki na bandeko na poto. Mwana na bango moka uta poto aye na Kinshasa ya mwasi. Mwasi munene ngambe penza. Aye na mwana moka mwasi mwana na sakoli ba 5 ans. Mais oyebi scandale nini ezalaki? Lokola aye na Kinshasa wa badouche na biso ka tosaka libanda, mais basali effort babongisa ngo na forme ya bakaro ndenge tobongisaka ainsi de suite place au sokola. Et puis bazui pe toilette kuna babongisi bien batie pe kiva kofanda tout consort. Mais qu'est-ce qui s'est passé? Moi on a tellement yé en Afrique yebi pe batu penate attachement mingi na mama na ye. Mama so akio sokola. Moi na ye akati na douche. Aye azomona ni mama pe ndeka zo sokola. Et puis mama azoloba botika ye ndeka zo lela botika kaka tele mwana esa eloko tamona ngali kwa mona ngesa eloko te. Mais mama za ko sokola. Mwana 5 ans. Ils sont mwana bakamato oh mon son détruire via mon autre. Asa moni o combien de fois. C'est que ndenge ko bosaka na pote ça grave. Pour a oza devant baboti na yo, ozo tolérer mwana 5 ans ya ko kuto bo. Bongo sikoyo, tant ozaka na poto kuto bato basaka te. C'est que ça grave, c'est scandale. C'est pour cela baboti to sambela nzamba pesa mbongo tozo bandako ekoko sala ke bana bazana ba chambre baboti pe bana ba chambre na bango bana bakota na chambre ba parenté ba erreur sala maka toujours. Et mwana soka linga kota na chambre baboti aza censé ako frapper la porte ya ko beta ko tuna papa mama na kota soki mutalobi te kokota te. Il y a risque au mona makamuyo koka ko mona te que papa za bolumbu mama za bolumbu et maudit final. Bible zolo ba tango Noé alamuki ba yebisiye Noé zolo ba boy. Maudit soit Cana qu'il soit l'esclave des esclaves de ses frères. Na place que Noé a attaqué Cham mutamonaki lokola Cham sabotaki mona Cana Noé zolo ba bana na yo Kana ala kama mabe po yo za mwana osalinga boy ngana modi pe bana yo biso nyonso ape tosala kabererwa tolobaka ngo nyonso okoko za lozo tinda mwana asala musala mwana zo resiste azo sala boy oyoka moboti oyo zo sala nga bana no pe ba osala wango eza malédiction mo zo tshali kola mwana. C'est-à-dire que c'est makambo ya zo sala et la payer. C'est une malédiction. Avant de venir passer la commencer à savoir. Ozala moboti ya mabete. Mwana koko sala erreur zo ko to film betaye. Mais ko lo maloba te o ko condamner lobby. Maloba no est plus fort que le ka film boko beta mwana. Ozo sala nga problème ezate bana na yo pe akosala ngo eza erreur grave eza eloko okosala te eza eloko okosala te. Noé alobi modi soit Kana azala esclave ya bandeko na ye, c'est-à-dire bakeko condamné na kati ya foyer ya Noé bana babotami misato mozokuta moko bakondane ye na postérité na ye bazala batu ya suka ya tribu wana. Or tribu wana bazana Jafet, bazana Sem, bazana Cham, mais bango nyonso bana Noé. Mais okuti faute loko esalemi pa Cham, bana ya Cham na Cham ye moko bazwi malédiction oyo ezosala différence na kati ya tribu wana ya Noé. Nde biloko tomonaka
tobimeli na tribu moko origine moko mozokuta biso nyonso toza na mosisi oyo me bato mosusu oyo bazaka na kati ya meme tribu ya bandundu me tribu moko etni moko wana bango bazozala na malere koleka batribu wana mosusu baetni mosusu nayebi te so ozokopata. Amen. Nayebi te so ozokopata. Amen. Eutaka na bafoti mpe bato basala okoki kokuta bango na kati ya tribu oyo bamisusu baza bingambe me bamisusu baza bazoto mike bakonda epuis mikuse me bamisusu baza géant me eloko ezouta wapi ezouta partir ya lignée na bango ezouta partir ya tribu na bango nde systeme nyonso eza na kati ya bafami nde ozokuta bato bakoki kobima bakoki kosimba mbongo te bato bakoki kozwa esengo na vi na bango te moto azomeka bimisa moto azokufa moto azomeka ye atonga abongisa bato azokufa po ayebaki te systeme moko ezalaka awa peut-être eza yo okoki kozala na susi ozoluka mbongo ti oza na posaka nzambe apambola abongisa yo mesi okoki oyebaka epa na bino bato basimbaka mbongo te bato bakendaka liboso te na mbongo eza systeme ezalaka kati ya vi na bino epuis ntango mosusu nde tozoloba na makila na yo nde eloko ezopese bino boza baesclave bokoki korenie te bokoki domine te okowumela na eglise tant que délivrance ekoti te mosisi ekatani te okokondane nzambe pour rien mais nzoka nde il faut la grande délivrance esalema nde omoni tobandi okota na profondeur ya kokomprendre ke na makambo nyonso baorigine ezotungisa bato eza na basysteme oyo efani na kati ya bafamille oyo eza na famille na bino eza na famille na nga te bino bakoki kokutana na baproblème ya bato bakoki kobala te bato bakoki kofanda na mabala te bobota ndenge bolingi me libala non botikala bandumba mokuti bazosimba mbongo facilement me bamisusu bazobota te bango likambo ya kobala bameka ku te bamisusu okuti baklase eza te nde systeme oyo efandi kati na bango etant ke tokodetecte biloko te okomprendre ke jeune nini ezosala na kati ya famille programme nini eza awa baetablisa nini biso nyonso bo tose soumettre na nini okobota bana batangi mpe klase te mpona nini bongo ya bino baboti batanga klase te siko bino baotanga klase ndenge bapimela bango makambo otanga bazala mayele te na vie nde okobota bana ozokuta système na bino ya famille ezopese siko okolobela mwana maloba mabe pourquoi il faut comprendre que mwana azovivre bitumba oyo eza na makila na nga yo bozala na susi kutu ya koliko osambela obongisa nzela bano mpo ozomona na ye bitumba oyo ya yo nde eza mpa na yo me ate osiliki yo bino ozozala na soko ozozala mayele te bongo bino ya famille na bino tubasaka mayele nakita so ozolanda nga bien ozomona teke eza bitumba famille na bino eza na bato babimi na basysteme ya mabe ya famille système ya mabe bato bakufaka avant l'âge bato bakufaka avant l'âge moto akoma na ba 60 ans te il suffit ba 40 ans bandoya obandi kobela malade ya famille programme ya famille esali nini ebandi c'est ça le système programme ya famille oyo ezalaka établi ya bamalade ya famille esali nini grand frère abelaka malade wana yo mpo bandi obela yango nde système oyo ezolanda bino soki bobimeli na système moko ekomplikaka bavie ya bantu epa na yesu biloko wana nyonso mpo ezwa solution soki nzambe alobaka teka kobimisa bango na egypte epa ya un jour alobaka lelo na délivre bino nde moye toluka délivrance eza te me lokola ayaki alobi na kobimisa bino na egypte epa ye na kati ya désert mpo bakotaka na azoloba lelo na délivre bino na malédiction oyo ya egypte yebaki ata système nini efana na makila na yo tant que tozotravaille yango na prière yebaki délivrance eza possible. Amen. C'est pour cela tango ozomona bazopesa requête sambela bazolobaka chambre yo botikana kana bazala baesclave ya bandeko na bango c'est-à-dire toza biso nyonso na tribu toza biso nyonso na kati ya famille mozokuta ndeko na bino moko ye aza na pasi koleka bino nyonso boreusir botangi baklase bosala misala bien me bokomprenaka papa ogi te papa ogi tokomprenaka te makambo ne nyonso kaka problème pasi ya ndeko na bino wana makambo nini asala oyo esalaka ke aza na pasi koleka bino nyonso
Est-ce que quand vous allez bitumba papa na bino, ne ciblé ye makas, ne malédiction o ba lobaki ke okosala pe na inceste ndengo sali inceste, bana no ba osala inceste, na bana nyonso boti okuti ekangi ba misu te ke basala inceste. Mais ciblé, système est ciblé kaka mwana te nda sali inceste. Wala ndakile ke bosi na ye. O mwasi na bimaki na leka mbai na ye. Mais ils ont le système où il faut une. C'est pour dire quoi? On dit maintenant on a dit les on a dit pour rien. À cause de il y a un système où il y a une makila na yo. Makambo bozo ngo sérieux. Kana sale le côté, mazoku ta condamné à l'esclave. À quoi vous dominez ta Congo renete? Et mouton ba condamné à Congo renete à Congo dominete. Vina yeke na kindengeni. Ézéchiel chapitre 16. Tout ce que la voilà pour le continue. Ézéchiel chapitre 16. Système de famille. Premier verset. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots. Fils de l'homme, fais connaître à Jérusalem ses abominations. Nzamba zoya koyebisa prophète Ézéchiel boy. Bona na moto. Musali nanga. La kisa peuple. La kisa Jérusalem, la kisa ye mabene ezali. Jérusalem aze panzam. Kaka nyo yo fandia, kaka nyo za l'église. Mais ayebite souffrance ne zo utawa. Jérusalem azone le panzam, Nzambe likambo ezali. Nzambe biso dans l'église. Jérusalem est la kisi cité de paix. Mais comment est la kisi cité de paix? Mais pourquoi biso to na kinete? Pourquoi biso to za kabata suka o tozonyo koma kolela? Nzamba yoki mawaya yebisi prophète. Ndenga enseignement bandi. Bona ko neve mémoire no. Peut-être ofandiao, oyebite kam suka na mingi tao, fo kufa. Po makila na bino senga ke mutako na ajwe fake. Ce que Nzamba zo c'est prophète. La kisa bango, malgré basa na église. Ma belle bango zani. Fais connaître à Jérusalem ces abominations. Il faut nous koyeba. Abomination na binezani. Ma ben na binezani. Malgré na yoko sambela. Je suis sauvé quant à l'esprit. Esprit n'a pas sauvé na moi dans. Mais quant à la chair, na makila famille, na nesili te. Le quoi na nesili te. Il faut na lukana yeba. Ma ben makila na ngezani. Pas ya makila na ngezani. Makamini na nagabiso. Situation la chose à kandengeni. Pourquoi t'es sur la kena qu'il faut souka na zo? Sur la mati faut na quoi? Et donc ça la kabona famille ma kametamo et tambo kandeni. Et pas papa lek, et pas papa kulut, et pas maman lek, et pas maman kulut. Ma kametena kandeni, na famille moi ça na famille mbaye nanga. Ma kametena kandeni. Fais connaître les choses ces abominations. Ça dit, mutudio so une église, faut luka yeba. Ma bena biso ekoko nelisanga bitumba na biso zakanini. C'est ça la connaissance. Nenzamba zoloba ilakisa bango. Baeba ma bena bango zani. Tu diras à Jérusalem. Ainsi parle le Seigneur, l'Éternel à Jérusalem. Par ton origine et ta naissance, tu es du pays de Canaan. Ton père était un Amoréen et ta mère une Étienne. Par ton origine, yebisa bango. On dit situation bazokutake. Bango basama esclave, système wane kanga bango, programme wane kanga bango. Et ça à partir de Moussissa Babibeli, basama na Cana. Oh Cana, qui dit Cana c'est la malédiction au Noah Loba. Cana zala esclave wanani, il y avait esclave à bande konaye. Ce que Jérusalem s'est retrouvé, mais monsieur nous sommes sa famille. Ndani biso fona za kana passe to ke na kosenga akaka et pas bande kona biso. Na moni okoko za na kata famille, yo faut que nous soyons pas bande. Yo faut senga ka bango. Bango ba osengo pe journée. Ozaka esclave na bango. Na tuni. Yonde ozalaka kana esclave ya esclave na bango. Bazoloba aza kana fois la esclave ya esclave ba frère. Ça dit ba frère sont ba su ba boyi. Boyi c'est encore normal. Boyi asa na tango songa ndako. Bandeko na ye wana soki bazwi ba travailler comme ba esclave ba sombi sko esclave ba somba ye wana ye azala pe sur esclave musu ya sombi raisonner na ye mo mutu ba sombi aya kanga bifine mobimba et pas nani et pas mutu asomba ye az esclave libela ata soki ba baleli mo si pas patron wana
Moi, si na bana baza ya compte sa patron pas esclave na ye. Ce qu'on y est, c'est qu'un super esclave. Ce qui est un esclave, allez bana kana. Baza la esclave ya bandeko na bango. C'est-à-dire ça n'est pas boy. Ngana ndeko na yo. Yo komi patron, chauffeur na yo. Ngana ye lisusu na komi travailleur pas chauffeur na yo. Moni condition ça. Mais ngande kolo ndeko na koko le kambala moko na loba. Mais pambolanga, pesa nga musala bien. Mais biso to kozwa musala direct te pa bandeko ala to kozwa bénédiction direct te, mais bazo ba na biso ko kita na sima ba travailler na biso. Quelle malédiction! Lobi na koya to bandeli ka wana. To mona vie ya ba misusu ani za ki ndenge nini ba pesa ngo ndenge nini, bango sko kana ba condamner bango ndenge nini. Ndoko comprendre que par ton origine, tu es du pays du Cana. Yebo obimeli tribunine, obimeli na famille. Na famille na bido mona makamunenge tambola. Eza système à famille. Eza programme établi. Programme wana babunda kape kwe ya ke katana. Soki baloba ke biso so comme na âge tel, mutako sepela te, tozo ko esango ce soir. Amen. Teni malikolo. Ozo kitisa moto na Nzambe fuye na vie na yo. Fuye na makila na yo. Soki eza na condamnation malédiction moko ya maloba famille baloba ke batu bakoki ko réussir te. Batu bazala ba esclave. Ozo juger maloba on a ce soir. Monte tumbe kata singa to samarika komona